Classe. Docteur Jeff Njadi, les d'état, don des dieux. Un grand merci Nabino Bokolandel Soussou ya denzu tout lelo. Ya denzu ayeli biso nini concernant le 12 octobre. Oyo bongo tozoyi bongo na religion africaine awa na États-Unis d'Amérique. Oyo simbi bongo na bokambi ya Tata Ngunza. O bino bolingaka o bolingaka kutuna ba keso ke Tata Ngunza CV na yo okoma ona lingala te pona nini. Na lobi oyo bokomela ki ya denzu. Bino bokolanda ya denzu luzitu en direct ya Congo Promo sur www.congopromo.tv5 à travers l'internet dans le monde. Qui est le 12 octobre ya denzu ailibiso thèse petemi o ni tokoyi kolobela concernant le 12 octobre nde tozokutana na Tata Ngunza immédiatement. Tozozalani na plateau awa bozala pena branché connectez-vous que boyoka Tata Ngunza nini ailibiso concernant le 12 octobre. Ok, ya denzu alingaka bino de fait que ayoka qui sont ya dati o ezamoko dati o eza historique na biso bahindo ke bozala pena connecté bozala branché soki ba megeza muke tebike na Kongo talaka mboka sibateka biso mboka mais choezate mais tozelaka bilaka ya mfumuki mbangu ndenge tomona kaka ke mwezi basake beta nzete na mai ndenge tozela ata lelo tomoni nani abimi ngai soki nazwi na osala bui ngai soki nani nazwi na osala bui azate donc to continuer komona ka bêtise en bêtise maintenant pas les polémiques pas trop politique mais tozolo ba vérité biso pe tozala na libanda pour lelo RDC surtout tali na grandeur ya mboka wana grandeur vraiment o na bango ba mindele ndenge ba yebi mboka na biso wana ekomi kopesa passe les loto mona na ba réseaux sociaux botalaka congolais donc congolais na oyoka poisson de mer quand tu bengi poisson de mer aleki congolais na valeur totalaka na ngola ba image na ba réseaux sociaux ndenge bazo sala peuple congolais eza ya liboso te eza pe ya libale que de plus en plus donc congolais partout azo connaître que congolais yé moko poso oyo ozo raisonner nini pena pona yo mo pona kiboko lelo le 12 octobre tozo solana bango ba pesa biso na ouverture yango eza nini à suivre Tata Ngunza sur le plateau avec ya des logiques à suivre. Voilà, un grand merci Nabino o bolingaka susu kolanda Ngunza pona kopesa biso ka réalité ya bayindo. Comment dit que bayindo moyindo asali nini pe moyindo alobela nini ke na komona Ngunza na kongenga lisusu boye na ba plateau oyo Congo Promo ezoko bongisila bino awa vimani ta ya New England faut que se plana ya denzu parce que ba recherche na ye toujours ezo pesa biso évolution pe actualité. Bonsoir Tata Ngunza. Matondo mingi mopanzisa na biso mbuta zitu lenga déjà si botalisi to kozanga pete kopesa bambote na bazali ko landa biso bisika bazwami baindo banso mbote mingi sika bozwami ya bino biso mosali na bino wapi tozali kaka bongo koko etumba oyo bundaki bakoko na biso pambate balingaki biso pe balingaka biso yango moi bazotinda batinda bina bango po balamusa makanisi ya bana bango pambate bonsomi to liberté to bongo kipwanza ekobanda nanu na makanisi sengoza nanu libre na kati na yo na molimo na yo na makanisi nde kwa ekobina siko libanda pe corps physique ekoyeba na koorienter po asala pona bolamu ya nzoto ne pe bolamu ya nzinga na ye mais wapi oyo tozali susu kozongisa bamatondo mingi na Congo Promo na mosala oyo bazali kosala longo na biso po sango oyo pe message ya baindo ekomela baindo esika bongo bazwami matondo mingi na bino pe na mbuta mutu kafingi ndwa ngeta matondo mingi pa bazwami pe bongo biso baso nde tolobi bongo balandi tata mama mwana pe bongo na bongo eza kaka teke ba congolais eza pe kaka teke bongo ba Afrique centrale mais baindo ya mokili mobimba ba mbote sika bazwami. Vraiment que na koyoka lisusu Ngunza manaka na kopesa salutation na boss ya moyindo obiso baka boss ya pembe aza merkete mais aza moyindo parce que yepe auti na biso elongo Rafi Ngindu. Ngunza sango boni tomoni awa lelo ke na calendrier romain obiso to tangi lelo na lompoto ke tozalaka na tozana 12 mois tozana janvier février mars avril mai juin juillet août septembre octobre
novembre décembre mais toza na mois d'octobre tomoni yango na biso baindo surtout na République démocratique du Congo ke oyo tobengi ke na kikulu na biso ke oyo na mwa oyo eza mwa moko historique eza mwa mingi na kati ke na salaki na ba recherche nanga esengaki na ya na kutano na sola na yo soki okoka ko expliquer ba téléspectateurs na biso na ba internaute o balinga kolanda ya dinzu ke na mois d'octobre ke le 12 octobre nini oyo ekweyaki na religion africaine. Matendo mingi na opesi biso maloba kozongisa biso maloba lelo nde tokoloba kaka kolanda bongo manaka mapaya oyo toyanani kokamba malango po baindo bazalaki na calendrier mpe toza na calendrier oyo bongo esengeli biso baindo bongo totambola nango lolenge tolobaki chaque peuple na calendrier na ye oyo azotambola nango mais lokola loposo pembe moto aza leader mondial na ngonga oyo tozwami boya te États-Unis malgré tout pouvoir eza kolongwa na ye ezokende mpe na orient pamba te eloko nyonso emataka esengeli bongo ekita mais tozala na calendrier oyo ya bapaya ezokamba biso nde bongo na 10 mois oyo tozali tote kosala émission moko ya le 3 octobre 1921 wapi oyo tobalisanaki ke bakangaki Fumuki Mbangu amipesaki bakanga ye pamba te sika nyonso azosala mosala soki boyoki sanga Fumuki Mbangu boyoki message ya baindo oyo ebanaki na baindo ete état colonial belge akoya kokanga bato asali badeportation mosusu abomi nde esalaki Fumuki Mbangu bongo achange stratégie amipesa mbeka ye moko po batika baindo oyo ye aye kobikisa nde omona Fumuki Mbangu akendaki komipesa moni mais Fumuki Mbangu na komipesa nde sikoyo lelo sikoyo toza le 12 octobre 1951 wapi oyo Fumuki Mbangu akendaki so batile basambisi ye bamoni etumbu pene eza te bakizaki ye illégalement donc na conseil de guerre cour militaire donc azalaki innocent na nyonso mais balingaki kaka baempêche lobiko ya baindo pamba te message oyo ye ayaki nango azalaki message ya libération ya moto moyindo nde esali ete belge acomprendre bacatholique baprotestant bacomprendre ke soki bapesi ye parce apesi ye temps moni ako éveiller conscience ya bandeko ne baindo ako kende ntina niveau wapi oyo moyindo se saisir ameka kozwa badécision azwa destin ya vie na ye alors bango bakozanga lipa na bango bakozanga ndenge nini susu bakokontinue kodomine biso nde baempêche Fumuki Mbangu apusa na mosika na mission yaki nango moyo to basalaki 6 mois mais 3 mois librement ma 3 mois oyo esalaki ke bamoni mpena kino full oyo abandaki koatraine bato batiki me misala donc Fumuki Mbangu Afrique centrale eningani moni histoire na biso lilo bato bahistorien na biso toza kolance appel bahomme de science na biso esengeli bazonga to bakota to bayingela na religion africaine wapi oyo bakokoma makambo oyo kobala na oyo pene ezali moni le baza kosapuye mingi na occidentalisation nde esala mpasi bakoma bafosse to bakoma oyo mpenza elongo bani te ya kokoma moni mpo vérité nyonso mondela kobetela biso mpenza te ndenge esengeli yango komona moko ya biso ya nkoi ya mosali ya nzambe netini ya politique Mbuta Lumumba lobi les vraies histoires des Africains seraient écrites par les Africains moni donc tokoma na difficulté pour tozo kabola science na politique na religion il wana fo sangana eza nini eza lokola na nzoto po mutu abengama mutu faza na âme faza na esprit aza na corps mon donc eza 3 étapes pour la paix 3 pouvoirs de singeli sangana po bomona liberté ya peuple mobimba singeli sangana so esangani te bozalaka na baguerre batiraillement bacontradictoire ekozala moni nde omona ete Fumuki Mbangu basambisi pena donc accusation moko palpable eza te lo moko te eza te qu'il faut bakange bongo bakondane bongo po batie baprison ebele ntina kisangani Fumuki Mbangu akomaki donc asali donc acontourne Congo grand complet nango baprison kochange etiere esuka na prison ya Katanga mais nini ezalaki le 12 octobre oyo tozolobela tobalisa mpo ezalaki le 12 octobre 1951 eza date oyo Fumuki Mbangu atikaki nzoto ya mosoni po azonga epai ya tata po akoba bongo etumba oyo biso bangunza tobimeleli moni donc ezalaki nini Fumuki Mbangu azoluka to mission ayaki nango libération ya moto moyindo po tokangamaki tozalaki coloniser na loposo mosusu loposo pembe akangi biso na religion na ye tokanga na religion na ye tondima nyonso eza kati ya religion na ye
ke mokolo moko tokende lola mokolo moko mokili kokufa mokolo moko mutu moko koteya na mapata kozwa bato mutu moko abotama azanga tata moni donc religion wana ekangi makanisi ya bana na bato moye toprogresse susu to avance eza te tokangami na politique ya mopaya moni diviser premier ennemi. La terre et sol et sous-sol appartient à l'État. L'État n'est pas l'État colonial. Donc, quand on a mis régime à loi où ils ont favorisé l'État l'État colonial, l'État le posopembe. Ndé ache na bibonga bana naye obatang école naye ba retenir moni calendrier naye projet naye plan naye dessin naye. Moni dit comme na passe. Pe ba homme de science ba ko véhiculer car un message ici na colonisation qui dès que a découvert l'embouchure du fleuve Congo, ok, bah, autochtones, nos ancêtres, babitaki, pembe nyambouana, qui est maï, fleuve, yé, boakam nosien, bah, yé, bakiang, mais n'est tu dès que koyako, ko découvrir ce soir. Donc, bah, on continue à véhiculer le message, voilà, qui est, bisous de ça, bah, peuple bantou. Donc, à bantu, ils ont homme, na Kikongo. Na mundela qualifié, la race moya bateau, voilà, groupe déjà moya bateau. Donc, même chinois, même pique, même, Nilotika, même semi-bantu, azara ka peuple, muntu, azara bantu, azara homme. Donc il faut que na ba homme de science na biso, ba compagnie ki ngonga léger koki. Koya fum ki mba ngongi betaki, mais prolongation o tozana ngo ya ignorance na biso moko peuple Congo. Te ko peuple Afrique centrale, peuple biso ba indo. Yango to lobani, moni fum ki mbango ceux qui ba indo ba soso lié ndenge zaleli. Ata na 15% to suivre fum ki mbango. Tous en état où tu es allé. Pour te repérer, te retirer, te repérer ma valeur, où ils aillent, te retirer ce qu'il y a singulier azala. N'angonga oyo toujours te retirer bon côté. Tu es bien fumé kimba ngwingeta, mais toujours placé te ce qu'il y a singulier azala. Moni lelo oyo, mona ka roi de Belge, roi Léopold II. Abota banakata. Abota banakata milef. Aboti basi misatu mbali moko mbali nga botaki akufe na 9 ans sikoye a hérité Congo où ils a fabuleusement riche en tout et pour tout akambi Congo la kitunga naye moni de balé bakaboli Congo na 1885 bakaboli Congo ya zuite nika ya Congo veut dire y na première guerre mondiale kuto a déficit ba mbongo veut dire ya zaine ka riche parce que Congo se fournir mais 80 fois, plus de 80 fois, il y a Congo. Tamboka mukie colonisé mboka mune. Moni. Donc, il y a que ça là été, à comme état aussi que bozu o yazu na Congo nani ako gérer, on y a boti kaka basi. Moni. Ndebongo mwana kazi na ye Albert Premier. Babe babitu bana bengi roi de guerre, seigneur de guerre. Bakanga tiena pas balma. La prison. Ce qu'il y a besoin, il faut que tout le veut dire oh pena ako hérité beaucoup de parce que bango na bel na Belgique ba pesa pena pouvoir na ba cité ba reine bazala kati ba na ba roi est-ce que mobali a yinga ni boka mais moi nango bakangi ba ko betela yango ti ba ko tila ngo petela ba réseaux société moni nde bongo fumugimba 21 na ba lubi non un homme mystérieux mo kaza awa surnaturel fumugimba ngo pedi akeko libérer mutu mundele na boloko na bel na Allemagne fait qu'il va exécuter à libérer ya yene na palais royal à Zonsi contrat signé pour ça qui prend en Afrique mobile na Congo moni donc faut me dire na capacité au hasard na on se ba social qui na 15% mais données pour changer au fur et à mesure ba don autobota minango biso ba indo ba professeur ba homme de science na biso ba politicien na biso ba d'autres botami na ba valeur wana sur qui ni ko sala ki mopaya po to zan koyeba oya biso mbe motu tozoleka mukona mukolo ete tozonga bomoko to lingana nanu biso miso ba indo bolingo zanu bolingo ya kati moni po libande bonga sifanu kati bonga tentative ke kati na biso ba indo bo tozoko kokate ko bonga ko bongisa yango biso moko nde ezala passe pe libande na biso ezo mbongo na po échanger tozala kanita oyo tozana ngo po kati na ni bongite ngana mona na lokola yo faut ngana lekela yo il faut ngana dominer yo il faut ngana zala prêtre pas na yo nde nazwa déjà na concurrence moko ya ko détruire déjà donc moi to fan de scam ko ezala te pena ko atina yeba moyindo ndi oza bongo zangai ngana za yo toza bomoko moni met toza ko trahir biso na biso ndi pesa les avantages na biso avantage ya mupaya moni ya moto toza ko lobana ba ndo mukona mukolo ete mondo za moko soki nanu
nzambe oyo soi-disant ozosala makasi olinga sala makasi boma même dimanche na yo kendaka kosoyo kosola na nzamba osoyo kosalaka nini ozokoka te komeka kolinga na ndeko oyo ozomona moyindo donc wana te kosunga ndeko ozomona moyindo aza pembeni ozomona bo mutu ozomona te siko okosala assemblée kolinga ni ofumiki mbangu nde bozongisi bolingo kati ya bayindo tant que toza kozanga fumiki mbangu même na 15% ezala pasi bayindo bongo to kende liboso ne bongo moto koya koloba ete lelo tofandi mpona kotalisa bandeko na biso ete fumuki mbangu akotaki boloko mpona ye te mais mpona message oyo akumbelaki biso bayindo de message ya fumuki mbangu moto ekangisi ye message yango eza nini message ya fumuki mbangu ezalaki libération ya race noire po tozalaki libre te ndenge kolibere biso ndenge basauve nyonso baya na bapeuple na mpo balibere bango bolimbisi na bandeko oyo tozodérange bafoi na bino te mais tozoloba bosembo mpo ngonga nango déjà sekoka nango senge bongo bosembo eloba mapamba te Afrique centrale pouvoir ya chrétiennité eza makasi religion chrétienne atia misisa makasi achristianize bayindo mingi na Afrique centrale nde moi tokoya mingi na kolobela mingi eteni mingi ya chrétiennité oyo ekotuta yesu bafoi na bino mais bo comprendre yango pamba te tokoki koplante te soki todéracine te eza principe ndenge bango mpe balongolaki ya biso basali tabula race balongoli maya bakutaki na bayindo comme si tolati bilamba ya bango baye koya nzoka balivre ezali moni tanga livre ya ancien royaume Congo livre yango tote komandango na Amazon moni donc bakutaki roi na biso nzingaku na teni ya soie pe population ezalaki bien vêtie bien habillée tisi ya soie na velu eza ya biso bayindo chaque empire, chaque roi, mais à ça qui n'a tissé, à ça qui n'a évolution, moni. Donc, il s'allie sur déjà, coco sur déjà, mbeba passe, mbate, tout ça, tout ça, la lecture mingi, et mon père a présenté par rapport à la lecture, biso mo, tout ça lango. Donc, mon a fumé mba à côté boloko, pona wana, donc mon a, yango wana, tout zali boko sa makasi, tout la musamakanisi, ya bandeko, na biso wapi, mon a, tout zali bongo, kozonga mingi. Na media liboso bandeko na biso pamba te bososoli eko abina kozwa esika na yango donc to kolobela ndeko toti koloba tozongela yango le 12 octobre 1951 ezalaki bongo bozongi ya fumuki mbangu na mokila molimo donc atikaki nzota musuni wapi oyo azwaki pa ya tata azwaki musala kuna aye kosala musala ngonge ekokaki aye kozonga asali 30 ans na boloko. Donc, les plus vieux prisonniers du monde. Les prisons différentes de prison ya Mbuta Mandela. Les prisons différentes de prison ya Mbuta Mandela. Les prisons ya Mezi ya Nsotonaï. Pousseni zaki veut dire moellon veut dire libanga bateli poussé. Mbetu ya ciment. Donc, ba condition moko défavorable pourquoi ka babomaye. Mon ndé les Belges a copié ko boma fumuki mbangu te. Na prisona no oya kakanga kena na mbanza ngongo basali nyonso o masolo yebani batina tono basude babwaki na mai azongi na bomol na mukina mutu moko asala ngote corps physique o batina sid basude tono babwaki mozali o batu bayebi mini ya wana mais o balate ba bombe peni ba dynamiser ye ba bombe batie wana ba type explosif nzoto musuni eko bakoko boma ngote ekufite moni eko balembani ko boma nzoto wana babidi akene kaka boloko ya bomo bakatela 30 te batiaki asa la prison en vie mais tellement na ba données spirituelles 30 chiffre 3 ezawana ngonge koki senga sko azonga po aya siko na ebele ya bilenge omona laki 4e génération ba mfulisi bakoya bana bilaka bakoya moni yango mona mopepe même na Europe wana ba mfulisi ba telemi malgré tout ça désorienté mais ba kozonga nzela moni donc ngonge koki wapi oyo bilenge siko totelemi na kombo ya nzamba bapaya te na kombo ya nzamba bakoko na biso vraiment que ngunza oke trop mulai na banza ba internaute pe ba téléspectateurs oyo bazo kolanda biso bazo koyoka persistement ki pona le 12 octobre ki oyo ezalaki bongo fumuki mbangu atika kabiso na bunzoto oputo benga la mort nde azongaka epai ya tata mokeli a continuer kosala musala na ya atika kabiso na bunzoto mais na komona na thèse yo lobipo ya lelo soki totai lelo na ba recherche to komona boyeki lelo total en disant les londeng to komi ko vivre to moni ya beaucoup des églises toujours critiquer l'église toujours béante mais total arana nous kibukoko na biso
lelo l'église ye ekomi ebele ngunza bino boza bamvoila oyo lelo ke bozoko sala effort même na vie même na jeunesse ke bayeba ke boposo moyindo aza na nzambe na ye po lelo na kotala boye na ba pays na biso pas ba pays arabe ba islamique mais na kotala na biso lelo soki tozwi ba chrétien bazali mais eza na ba oyo pe bakenda na islam sikoyo balanda kaka islam wana po bazala bato minene bien balanda po na nzambe anteta baza na nzambe na bango. Matondo omoni Afrique ya ouest kuna ya l'ouest bango mingi baza ba arabisé bango veut dire comme na religion arabique veut dire non na biso pour lelo soto zui na kati ya République démocratique na yebi nazo ya pena donc ba islamisé bango disons biso pe na Congo za la bongo moni na Congo le bango batali biso to bayaki nanu po baza bana kazi bayaki nanu boso côté kabiso ko maltraiter biso moni donc bakumbi pe religion na bango po ba faiblir yo nanu état d'esprit nao leo ya mire religion bapaya mutu akumbeli yo sango wana azaka supérieur na yo okosala recours epai na ye na difficulté nyonso yango moni premier indice ya présentation ya religion wana ezalaka tomona kisi ya bale kisi ya basi babilo moko bongo vedi bamemi jeunesse na flatterie wana pe à l'époque ezalaka biso tokola na barombo à l'époque ezalaka fo basala ligablo po baflatte yo okota na islam wana moni nde et comme lokola mode fi moko boye donc biso toza baninga o bakenda omoni kaka comme na ko travers ba match à quartier mama babasi nde sali ki to kene mingi kuna mais en réalité religion et yaka na message ya libération ya peuple bien sûr moni donc Mahomet le raye a un message ya libération ya peuple arabique ayela ki bayino nyonso te ayela ki bisote moni donc Bouddha paye na religion libération ya pe moni donc moni batu bake ba islamisé ba indo moni po bayeli bango message oyo ils au contraire na ya bango mais malgré ça ba indo bake kaka bake mingi ko kota kuna mingi na sentiment kaka komona ete bon minga kendaka kuna akomi na basi akomi ko sala ba ko travailler ba match ba démonstration mike donc mysticisme baindo mingi bafandeli yango ikumbeli bango mingi na religion pena wana religion islamique pena moni bakepi na mingi kuna po biso toza na preuve wana ndenge totoloba kosala bafata biso ete basala ligablo po kota kuna bakoflate yo tout ça surtout bakomi ya journée na bango oyo ezalaka ramada bokolia bapanzi basadaka tokomaki mingi na mwa elengi wana moni mais en soi pena religion eyaka na message de libération. Mahomet ingeta mutilami ya nzambe ya ala nzambe na bango aye na message ya libération ya peuple arabique moni Bouddha mutilami ya nzambe ya Izwara nzambe na bango aye na message ya peuple na ye Jésus mutilami ya nzambe Seigneur sauveur ya bango mutilami ya nzambe Yahweh nzambe na bango pona peuple na ye efumuki mbango pe mutilami ya nzambe Seigneur sauver na biso mokolo bix na mvuluzi na biso fumuki mbango aye na message ya nzamba mpungu tulendo tonda dezo pona biso bayindo siko kita biso bayindo nde to expliquer fumuki mbango différemment ndenge bayindo mingi bayebele lié kazaka ya cette prophète Jésus tinda ye asala ka continuer mission na ye comme kaka tout autre apôtre te fumuki mbango Yesu akoki kotinda ye te pamba te fumuki mbango na capacité oyo alakisaki donc eza na égalité aza na mutu moko te na mukili o abotama na nzota mwasa bima akokana na fumuki mbango fumuki mbango seki ba preuve nyonso oyo eza olobaki aza surnaturel do aza différent makasi koleka po tokoki te koloba nyonso fumuki mbango asali po ntangi kozala te asala ba miracle oyo nano etikala kosalama te fumuki mbango na isala mais tozaka pena na focaliser te na mika fumuki mbango po ezwa biso temps moni excusez beta histoire ya Lazare te assez puis tout ça normal assez mais fumuki mbango assez puis ça ilenge moi si fumuki mbango moi fumuki le abikisi mama kiatondwa le 6 avril batu baye koloba fumuki mbango parce que maladi wana ya malongola pona na pensée Congo à l'époque ezalaki veut dire mpataka bokono mutu pe alongola bokono
pour pouvoir ya kotia na kolongola epesa mela kibongo za kibongo edinga mona modiri yo ngamo na kope susu kolonga malédiction na pe na pamboli yo lisusu ya moni biso baboti bakulutu totosaki baposo lobeli yo mabe foyeka msusu asi kolongola mabe wana moni ezalaki véhicule bongo nde ekosala ete Fumuki Mbangu azali kola komona na bongo na miso ya bato na kotambola mosala tata akote na elenge mwasi awate kozonga mama nazolele makasi aolela mingi Fumuki Mbangu aoleka kuta na nzela pasi abi asekusi mba okende kunda mwana azali na mwana moko mama wana asekusi mwana mais Fumuki Mbangu yoka mutu bomaki mwana oyo pa kufa tout ça doni ana asekusi mwana oyo bosepeli te bon zonga lisusu na pongia malamu donc vedi moni expliquer donc vedi mutakufi bakende bakunda mutu Fumuki Mbangu pa kisa musala na tata bakutani mawe sali teke aye kubikisa balindo botile misa nini mwana kubeka mwana botaka mama zolela nde mama balelaka kaka vedi sasuka wazina wazambi asekusi na komba zampo mutulendo mwana la muki batu te yebana kite makamana ezalaki susu te na serwe mkongo ya bayindo babeka batanga ba bible ni banotanga kaka sekso ala zame kwa moni ki mona meso ki mtakufi pene mklomisa tubo yeba ke bakundele nge mwasi mutazonga na bomoyo babi te Kimbangu to yebi kaka awa yeka mtu asama kamula mboka abi dabo sepeli susu te ola deuxième fois lisusu bon zonga suna pongi mtakufi akufi lisusu pouvoir wana bokasi wana bayindo bayebi wana bangango te moni ya moni ke to pesi Fumuki mu Congo pour mona pasi na sima na biso moni vraiment que merci bozo mona bino ba vérité o donc yango balobi ke avant molimo ezala makasi no so ya makasi ko omoni nini siko esala ke lelo biloko wana nyonso e bomba ba vérité ya Fumuki Mbangu na en disant na biso na religion africaine te religion africaine nde kutu nde eyeko bimisa ba vérité wana non e bomba po lelo son ko vitozo kende eza point moko boye po lelo na kotala ka même ngamo na zwaka temps ya kotala bandeko na banza ke mingi bakenda ngo me bakoma kana ngo vomati ke lelo tozwaki bible e uti na catholique nde yilaki biso bible e lakisi biso ke soko ke na droite oke lola soko ke na gauche oke lo felo siko na bango nani oya kendaki li felo azonga kipo ala tsoso ke gauche zanzela satan pour pambate makomi na bango bakomiso bandiso de Genèse Apocalypse donc tout ça na Ancien Testament na Nouveau Testament pour bakomaki histoire o esalamaki exemple obeti to monaki na Lazare to tu ko ba Lazare Jésus yebwe Lazare pas Lazare sort il est dans les Bibles et ça na quatre Bible c'est biblique et ça même mana oyo lobi en Fumuki Mbangu ya Fumuki Mbangu nino esala e bomba ba véritable Fumuki Mbangu autour baki ba souda Fumuki Mbangu na tono ya acide kutu tono vidité mais tono o eza na acide ke muta dindi mbala moko donc a disparaître mbala mona kati donc abungi mais lelo vérité wana koma mate basalela nini te siko ekomaka ya monoko lelo ngunza ye alobili pona Fumuki Mbangu pe yango moni peut-être pe yango epesa défaite matonde yango to bagi ni bandi to za ko inviter ba homme de science ba historien ba écrivain bazonga na religion africaine ndeke sala eti to tambola longo na bango moni tokoki te tomi kokela biso nyonso moni batu même batu so alobaka longo ilamba mundele wala taka mutu kozongisa buya bosala de nini ba sauver to ba messager tout bon tout tana égal na biso to za lokola ba porte to lokola ba Pierre non to za ba porte to explique par rapport à religion et chrétienne yebsanga apôtre Paul asala nini concrètement ayevantani ibsanga Matthias salani ibsanga Pierre salani bayeka na message debso betoyi ba message ba histoire na bango na kati lokola ba komaki yango ba toazo kwa croire na oya ba même kutu soki o sa ba chercher comprendre que même ba évangile wana ba kola ba nka kokoleza ba propre personne te ba to ba comment parce que ba za na tante donc nde biso pe sengli to balana na ba o bazana likabo wana to tambole longo des défaites en plus c'est cela nini belge a joie qui Riz moko ma TTT Fumuki Mbangu azali na ba secrétaire tata nzuru ta finangani ba secrétaire Fumuki Mbangu bayindo ngeta bangunza ko bari na likaba kokoma moni mais ba chiffre ba dossier belge kanga catholique kanga kenda na yango komona ete na ba belge mususu ba fuka meleka ba belela ka ba sambela ka Fumuki Mbangu en cachette
moi ba biso parce que bango balandela Fumuki Mbangu dès 1921 bandi musala ti 1951 le 12 octobre autour de lelo balande ba compa baba à n'importe qui te ba yibi Fumuki Mbangu yango moni musika bazo kinde bango mo babenge même Nzambe biso to lobite ka Nzambe to baza mutinda mi Nzambe mais ba ke ba benge Nzambe po ba mona capacité mutaye nango ba beza impossible mutu azala comme tout normal ya moto benga ba inde to totanga loi ya création totanga mibeko bia bikela totanga nsiku il va permettre biso to libérer molimo na biso to komana no indépendant to zo indépendance spirituelle et quoi traîner indépendance matérielle to physique mais mythe oyo to saka na kokoso moni donc les vraies histoires africaines seraient écrites par nous-mêmes toi na passe yango to za kokoba koloba ete Fumuki Mbangu ake na Katanga asali na 30 ans na boloko mais les 10 premières années wana donc 10 ans wana Fumuki Mbangu azo film tonga midi poko bazo bete film na kati ya boloko puis batimoli libulu batie mungwa na kati babwaka so azu film kati nzoto babwaki kuna pour venir apola kaka pour faire des composants kama kimia ba belge bazeka kimia te tindi ba catholique ba donc tout baka munde ya kimia te nef mbongo sana bo moni mais malgré tout bakangi nzoto musuni pas matina mbanza sana déjà lobaki ba konyokola nzoto oyo moni le 10 septembre na mbanza sana lobaki on ba konyokola nzoto oyo mais molimo nangi ko telema na itumba po ilonga po ebunda pe ba nyoko nzoto afuna musuna Fumuki Mbangu ba diza ba beto film pe morote ni balete azo apena ba film pe silba bwaki yo na maya Mungu alisupedi popola kakokufa pona ni basale bon Fumuki Mbangu en état prison physiquement na prison mais ba komoni na matadi azoteya ba komoni na bambo na bandu nazoteya azobima basala bedi dédoublement multiplication azoteya ele ba kobenga babele musu matadi mais Kimbangu botiki azazo te abandeko ne bayindo mais aza bakokanga susu ye osoki ampesi bakanga yete ba kisango bakokinde susu musika donc ampesi bakange bakayi Kimbangu nef bazongi baya bona Katanga bakutie kana bolo bakutie na mbeti na prison eko na tsika batiaki na bolo ye wana batu fizi basimbiye boye ye bakomi nef ye e ba na prison azoni mutu moko. Et ça la met là mais ce que et loko lobia c'est très capital mais nini oyezanga eke lelo biloko wana ataka kana munoko na biso pomoni lelo na kotala boyi na papa Joseph papa Mfumalongo oya sala ki pe effort lelo to za na be école moko bu oyeza particulier oye pesa ki gu lelo to mona kaka même na République démocratique du Congo parce que be école yaka ya ba catholique si je ne trompe pas à l'époque. Mais ce que nini o lelo ke to komi komona be église ye belé mais histoire na biso ekiboko kwana donc batia ngo na sa mesa ba mindele te bato batia ngo na sa mesa po o bango basalaki biso to komona po lelo to ba to komi komona be église komi belé to komi komona be église komi belé siko be église yango pe mutu esali et détruire religion na biso moko ba yindo ou tozo kolandaka o ba mindele batikela biso. L'air déjà le mot église parce que église ecclesia c'est vocabulaire français chrétien écoute ba bato matango ecclesia donc groupe déjà moko baza ko croire ne loko moko nde ecclesia moni donc biso to kokite to kote na makambo wana c'est le kolozo ba mosquée c'est vocabulaire arabique ya bango ska ba belaka ba kenda ko sambela lié sacré na bango donc ya bango tozana bakilongo na biso twana isika oyo biso tokomiselaka Nzambe na biso bakoko batikela biso o balakisela biso to benya woni na inda kilongo moni to ndenge biso to zaki batikela biso kintwadi bomoko moni donc eko sala nini esala ete maya biso mundele a façonné batu na image na ye to benga ba mindele ndombe di baza ko continuer kaka lolenge mondial ngila kitozala parce que après l'indépendance égale avant l'indépendance donc il faut changer exact parce que tous les
tous les trois pouvoirs, il y a encore tout ça là. Tout ça la politique, tout ça qui est avant l'indépendance. Religion, tout ça est la lilo, ils ont tout ça là qui est avant l'indépendance. Politique, système politique, toujours kambana lilo. Ils ont tout ça là qui est avant l'indépendance. Comment il change? Français, ils ont qui langue, ceux qui officiels, il y a encore toujours kambana après l'indépendance. Il y a encore tout kambana. Bon, donc il a changé en soi, ils ont sauf que Mundele physiquement a se retiré. Mais à côté si koyo kati na baindo. Moni, da oreya bi maboité, yesko ayi à côté kati na baindo. Na comme si koyo plus danger ko leka po mtabata misiko kieba ko leko mayele. Okope so détail ne Mundele à côté lisko na biso baindo. Ah ingeta Mundele ile aye a instaurer système éducatif na ye. Atangisio mingi oya ye. Donc à côté na kati faut pour au moins mtamaile faut le ba moi mukie côté français na kati wana video babi obna tanga même tawo ka ah tanga mende biso to baka lingala bwa lo baki batu musu ba mo comprendre que te to pas maile to ba gimozo pese izo kanga baye ba lo ba mo balanga ba paye moni donc le bi mukie faut tanga faut se référer un écrivain philosophe moko boye grec tout ça ya ba paya kaka wana babiki wana pena tanga ndenge biso to kiboyindo masoto obeta boye okolo ba kikongo ba benge ombokati alobi tuka oyo pena donc ye pena donc tono vie ba bengo tungwe do wanza ngwe do moni pase na siko to yesiko ko décomplexer ba indo moni qui devant mutalo ba français belé mais yo baka lingala mokangi ya kokolo bate moni akokite ko pouvoir akokite donc tu ko longola mo lokwana pambatize tumba oyo to bota mapona yango to ye pona yango mais il y a pesa ngota ba o lelo ba nde pour boya lelo ba komle musupe kondima moni ba mo so sela ko bo so komi ko na bato ya moni to yeko lo bani le 12 octobre oyo ezaki mukolo komona ya pasi et les cas qui ndengeni fumukimbangu avant les 12 afandi na boloko ni to ba ki aso sa multiplication na bazo beta yeti ko bazo liese ba poison to akufa kaka bazui pigeon balambi ba poisonner pigeon baye fumimbangu ba pesiye po alia ngeta nduta musuni feliat po ezabokasi pigeon aboyi makambo eta mvuluzi tamoni bayindo pigeon babomi pigeon mais pigeon aboyi ne makambo parce que fumimbangu azape na nanologiste azape nza nani na vrai face na azape na nani pigeon ba pesi asimbi kaka bilesa na bilei boye pigeon aboyi makambo pigeon azongi na bomoi est-ce qu'on peut le connaître azongi papa babomi pigeon babomi ni babomaka pigeon ba batala nyonso balambeli mais azwa sani be pigeon azongi na pigeon aboyi parce que aboyi azala à la base ya bozongi ya fumugimala mukila molimo pigeon abone makambo yango moni pe même ebali boya ki makambo abo habite ngai te muto bosa boye biti na ko komela muto te aboyi ebali boye zongi sifumu kimbango moni donc quatre forces nati yebi fumu kimbango malamu siko ye fumu bango azanani to lobite ne obaninga balinga so ko kanisa mais to lobika fumu bango azali nani pour capacité wana so bayindo bayebaka na 15% te kumbe donner changer so les toza otoza parce que toza na bas de l'échelle ya connaissance afumu kimbango yango toza tolo ba fumu kimbango ngata boloko ayebisi ba détenu o bazaki na kata boloko oyo bazo bakanga makina ye na ba cellule mususu ayebisi bango ngongi koki funa zonga ipa ya tata nanu esalamati na mukili mutu apesa jour na date oyo ye akozonga na mukila molimo. Donc, les 11 on a battu ça, on lobby fona zone pas tata. Vous on a n'est pas tata ni. Donc, à l'obéla, n'est to baka communément beaucoup fanae. Abi na uzonga na ngonga 15 lobby na 15. N'invite ba historien d'écrivain sur des ba comment mutu mobo ya a lobana journée date na uzonga. Moni donc bela été ndé on to qui était non bomba eloko wana que to bombi te ya to bimisa aye batu baotala ne basola bano kengela ye ba ana cellule prison mona na mukia mezika ntoto na batie sur la garde du corps
il faut pas kengele kaka pamba te présence na ye ezaki ambeta pona état colonial pona ba mupi pona ba protestant ba mona ga muto il est capable de tout. Alors ben ça là été Fumba ngai ko yebisa batu na kati ya boloko ete na ozo ne patata. On a 30 ans, tel a 30 ans na condition ya prison, on a condition de vie wana. Mais assis pendant 30 ans. Le corps physique wana, est-ce que ça n'importe quel corps physique nan? Est-ce que molimo wana, eza molimo nyoso ya ndenge moko? Te. Ayebisi batu le 11, lobi na ozo ne patata. Ba otalat. Tokomi lobi yango le 12 avant ngonga ya 15 Fumba amepesi maladi veut dire diarrhée zuye libumu babimisi na selile babimisi na boloko akiko ta soin mais accompagné na ba garde ba otikete akei kimbango abele kimbango libumu stunisi likuba yaki nini kimbango nini ameye pendant 30 ans m'intact sabela kate nini makasi na nzoto 30 ans les 11 les 10 bien les 12 wana ka les 12 te soit qui est avant les 12 moni Jésus eti ala inango les 11 bon fakindi faut ba ya prison ba comprendre que mutu na pasi pour sangwe ba te ba bimisa ba obimisa ba bongo te so baza convaincu te na mabokono nzu yango bongo pasi mbango babimisi na boloko donc Fumba kufa na boloko te na ami bimisa ki libanda ya boloko donc sango na ye ezaki obata masuti to abimisi sango libanda yango biso o liloto ye libanda mbango azongela na kati ya cellule ya boloko te mon les anti de telazo bela ba même kezo soin mbango déjà après venir de abatu tu peux voir la mer mambalo ba sala makame ye ndenge nini baota na basoda bayeba ki makambo wana na badite sudo za me ye kimbango asingi batieka na se alali na sima na se na mbetu ya aplikaki na se alali abendi poussin na yati ba mesana ni dia na kola na sima pour les normal pendant 30 ans na condition de vie wana mais à survivre et ça était Fumba ko kapezo kende 12h 13h ninga lobeka na 15h azui maboko ne abeti na mupanzi mbala misatu ya gauche mupanzi ya gauche na ya droite formé luana molimo abimisi molimo na ka bangatikile comme ça akufa tranquillement pe na vouloir na yi na kolinga na yi mais wana ba docteur bazomona ba garde bazomona meso batu baza ba mona ki mona meso boyi baoza ba résultat kuna ibumu pasa diarrhée boyi ibumu nini yema miyibi na ami lalisini na se ngone koki à 15h montre pesa la kiti na sala ngo ndenge ni pe ayeba ki komi 15h mais ba soda ba ki averti parce que ba sala ki les basi ba ko ba se communiquer ba sala échange ba yebe ki muto alobi ka kozonga à 15h a robi na prison a koki mal tout so sala ndenge tu va se sur makasi ba renforcer su sécurité fondement makasi so ka yazo bila kozonga patata moni donc ça qui Fumba na 15h wana edi alai na se na sima moni abeti maboko makofi na mpanza mwasi misatu mbale misatu ndi ayekokende azongi patata ba moni yango mais moto akokufa te akufa ka te ndenge nini akozala akokufa bo basala autopsie bayeba bakutiri otela libumu ni foi ni michopo ni balonka ko mutabo ngo bote sikani bino bayi moni passer ka biso ba région africaine to masiko ke bayindo oyo to botami na makabo ya ko bongola mokili ya ko tombola kiboyindo me botu na tatangunza sibo salani longola ilamba mindele longola téléphone osalaka mais messager nini aya ayevanta moni passer na biso otali mbatu no bongo moyindo metatangunza balobi yo awa mutafuta ko mbongo eza mindele na bia awufutanga mbongo ya pamba to na pesa effort de travail na pesa énergie na ngai moni ba question monsieur la rapasi ngatuni question na tuta hôtel pe boy universitaire ndeko no pe moyindo apa moyindo tena universitaire otuni question na siko na devait dans quand même maboko ba futa ngai mais na pesa effort de travail parce que biso tout ça tu va pasteur o aye c'est mais quand même maboko salate nous non peut travailler il faut na sala na osala pour émission na ole ka bolimbisi ofelete il faut na futa faut nyoso na organiser bien sûr so le na kesenga
christianiser mbongo na première étape onano akolobelaka mamebele bafera message oyo ezwa esika kati na ye nde acomprendre ke mission de kaka amwana quelque chose asoutenir oyo eza ya bango mpo tosala eza mpo na ngai te eza mpo na bayindo to nakokisa etinda kokomisa sango oyo mpa bayindo moni nde omona fumiki mbango basali bezembe bamoni bomu kaka balon eloko te na kati babime mutu ndenge nini abana vive ndenge nini pendant 30 ans donc tolobaka moke mpo eza etando eza ngonga toza na eloko moko ezoozela yo wana bandeko bakomaki na émission oyo donc fos après wana ezalaki kotaki alors te fumiki mbango aleki mayele koleka mokimobimba oyo aye na komba fumiki mbango automatiquement akomaka mayele akomaka kaka ntabwanya akomaka kaka likolo pamba te fumiki mbango akati na ye mingi kutu bine bangunza na bana fumba bayindo oyo bazundi masango oyo bakozala so n'importe qui te bakoma ya bokiseni alors toye nsima mikolo misato to balobaka mabele mela azongisa boye azali wapi ezaka pasi nayebi question wana yango seso bomba fumbanga apres nsima mikolo misato aye komonana na mama Mikala mibale ya loya pedi na chef et annonce na musuni boye wapi apesa susu ba prophétie masolo lobelaki mama Mikala mandombe ayebisi makambo amona nini boye mama na achi kozonga kalate awa afandaki na centre d'accueil bien sûr na centre d'accueil na Kasavu alors témoigne yango pe à part yefungi mbango na ba disciple na toloba na eteni akatanga avive pedi azongi na musuni na bato aliesu na bango boye balali na epe na boy fumiki mbango ye wana mais fumiki mbango ya ngai apesa message kuna. Un grand merci Ngunza na okato parce que na mo pena to komi ko chiter vers la fin pour les loto moni Afrique pour les loto lobela bayindo Afrique nde yango nde esali diaspora mais moyindo ayebine yango te et que lelo na komona boye ke fumiki mbango tondima été mais tout monde il y a beaucoup des églises donc toujours ko lobela yango te mais etake bino bamboala bozo ko sala ke lit pour na lelo to ba culture na biso pour lelo so bitozo mona Ngunza to tieke vuvamu wana je pense que vous expliquer biso yango que vutuka vuna pambu vana tu vidi ngeta biso eza une religion africaine to imanya ba Holanda religion africaine oyo wapi plateforme to sangani ba neto toza ko lobela ki boyindo y compte même église kimbaniste atindaki délégué na bosanto to zaka nango le 9 je pense 2016 na Mongo Congo actuellement zo kambama na mokambi ya lisanga bayindo ebengami vuvamu ne so nganzila mfumu kusu tia mutana pa nangola moni biso toza na lisanga oya biso tozo kamba mais to sangani na bomoko on se comprend donc ils ont le quoi tout le baso qui BD kapandimaki longia Congo yepa ngaka fédéré à côté na kati wana tolu voilà tolu kanani ba ko kamba bayindo na kati ya religion africaine a spiritualité na biso religion na biso donc toza bongo nde moni eza religion africaine vutuka fumuki mbango donc vutuka neza vutuka ya vuva mute mais vutuka ya kozonga nani azongisa biso fumuki mbango ne mozongisa biso. Ok, Ngunza tozoko kende pour très kitoko, je pense que tout ce quelqu'un na moi quelque temps. Lelo na komona lelo ke na kotala bui ndengi tozoko tambula na bamboka to uti makila kotanga tozoko lela passe surtout pour na Congo qui changer. Congo ba sala bui qui changer comment na ndengi to yoki ba noske Paul Kagame akangi l'église to luti kolanda susu bui na Angola que Jean Lorenzo apesa noske l'église du 10 décembre foi kangama. Est-ce que bateau lelo ba mimili biso fraternité wana est-ce que bako na yo selon makamone ke ilwe et comme prophétie ou bien que et comme pena temps o ke lelo ke moyindo asosola matondo moyindo asosola si to sala l'émission là ya on te ko sosola ba yindo ça pesa maiteni ya Afrique bande bazo bunda bandeko bangunza religion africaine apona ola musaka bayindo sengi bana Congo ya monte olo ba Congo a la vocation Congo apena Congo mais azo perdre vocation na au fur et à mesure ambrema politique ils ont compris vocation ya Congo
ba combattant bana bilaka ba mvuluzi ba efumanga lakaki idée liboso ebotamaki na Londres pa ndio na stopesa mbote mbutadu papa ngwanda le ba eko dévier message wana ba papa na biso Beni ya za déjà Jamaïcain na fanya kati ya Londres mbutadu mbote pa azali moni donc zaki pena nini que dimanche moinda ko simba bible ti ako kende église ba payate tongaki to imposer na diaspora religion chrétienne et religion africaine et de moinda la obligé atangisa veut dire nanu ayeba ki boyindo po et transcender po atangisa bana na biso moi le auto comme na neta moni to kende be bana auto bota ba benga biso na bakombo benga pena denzu po ba tanga na bana mindele ba benga papa bango na kombo to kende pena bongo puis bala ba koma na liberté mo vidi mwana na chambre ne pena kotisi mbail na ina âge à moins de 18 ans isala ma bongo papa ko déranger ngati na amina ngai yo papa moyini mama moyindo mwana na moins de 18 ans tanga ebisio ke amina classe ayiko tele na classe sexe opposé papa ko déranger ngati na zana mina na kati chambre normal pour bon mondele mais tala bara baza awa makiti baza na mboka mupaya mais culture arabe bazotika ngoti bana bango bakanga fula bolte balataka vendredi bake mosquée na bango bongo biso bayindo peuple na ba classe omona abombelo bongo biso bayindo peuple eli ya nzambe biso bayindo oyo donc tozobunda sango oyo yezu esika na bayindo oyo tokumbela bango bana fumuki mbango tokoma na moment te mais le plan Kagame asala ifai kongo asala ngo ilo Kagame asala yango ingeta po moni to ba minya bana fumuki mbango eza ba Congo ya Congo te ba Congo pe ya démocratique te ya République démocratique Congo te non c'est vrai fumuki mbango ana bana ne bayindo ya muto baki vocation lito moni lo to leka na médiate na lingala te mais ce que est interprétation échanger un quota et ko chaper mingi bayindo po langue oyo ezokama presque en Afrique centrale lingala otoloba bien sûr po fumuki mbanga alobaki ngo misato abali na Kikongo alobi lingala po yaki na Congo yaki na Kinshasa alobaki Swahili pa kenda bongo na Katanga donc ayebaki de vivre alobaki ngo misato mais ami kokele na minoko nyosa ba indi pambatiye aza oya zali moni donc ya tolo baboy makambo esa malelo fanki sala maiba na Congo pe diaspora ta rezate to reprendre te babo fumuki mbangu oya bufumuki mbangu to yeba yango po to faciliter auto linga lobiko na biso oso toza ko comment est-ce que yo ozu ya ko bundela Congo na données chrétiennes il simbate moko amekaki sauvons le Congo o yebi et to yebi na ba réseaux sociaux ezali to yebi ayaki sauvons le Congo yo za pasteur données chrétiennes o sauver Congo ya ba koko ya fumuki mbangu na yebi te tozala tana moi ki bomoto ndam non pour le lope chine facilita nango à part université so sali doctorat silisi chine facilita moi cravate moko veste taille boy français na lopoto soko te no nikola onction wana pour lelo to koma omona lelo ba mama ba koma ko kende kolela pai na biso moko bato to koma olela pai na biso moko bato po lelo na komona tautologie wana to ebiteka pona français beleke yango lelo to koma okelela ba passe pa ya ba pasteur baza banganga nzambe mais omona pasteur musuyo memeli kutu makambo azana makambo kutu koleka oyo donc koleka kutu oyo memeli azokoka ko traiter ngote pe ko silisa ngote nde ya yo yango ka Saint Esprit et que ça la pa na ye fois si ça pa na e mato yango lobi ngeta to bakisa boye pasteur soki pasteur zan nuko ya bapaya imnuka ya baino moko te babenga pasteur ezali pastoral ezali bisote donc pasteur mu ya muinda ko zalati imam ya moinda kozala te na bayindo neza bangunza yona bayindo nde bangunza bazali soki baza ba ezakaka bazaka ba marionnette bazaka bana ya loposo pembe bana ya barabe oyo bazoya ko nuire susu bayindo mwan ya moinda kozala nini akozala kati non mais lelo na komona lelo tozomona na 5 ministères les loto mona ba bishop les loto mona ba prophète les loto mona ba apôtre to mona ba pasteur évangéliste bazaba ba indo ya on lo baté par défaut veut dire ezali veut dire na exploitation karatoloba veut dire bazako exploiter ka capacité ya bandiko oyo
ba former bango bibliquement tout ça ba orienter bato azwaki ndoto mo azongisi po basali mo ba wela ki ba mbongo na bango esali ki multiplication de l'église et pas continuer mais en réalité un respect spirituel oyo banzambe batie ba mindelo bakoki te kokota na mundu la mutu mususu ba bloc spirituel ekeseni moni to kiseni na makambo to ko ozo appellation ya bato mususu tete au côté ya mama bapaya siko yo za na ebite li ndenge to lobaka mingi libata akoteya mwana naye kosukola na zelo to akoteya mwana kosukola na mai soso akoteya mwana ni kosukola na zelo to kosukola na mai moni donc ezozala biso kaka pasi po tozo définir makambo selon Occident mais c'est pas qui boyinde te tini ngolo bezali mbande kongonga. Non, tu as vu que deuxième édition tu as développé pour sujet oyo er na kota ki lelo na komona réseaux sociaux ndenge zo mabiso na mona ki naza pina na kroki ya mulai Guian oiza e mabiso na bike semaine prochaine susu to kozonga awa na plateau ya Dinzu pona kolobelelo ko wana pona koyoka ke o teno union na pour président Mobutu alobaka yango à l'époque que l'église il faut bakanga yango po yango e komi ko détruire puis évidemment que lelo tomonaki e banene na Rwanda donc nombre oyo bakangi ya l'église bino mo boye bien en réseaux sociaux zanga ya Dinzu na otanga te Angola apesi kaka ti décembre est-ce que basali oyo bazosala musala wana bakozonga na kibokoko na bango ou bien bakoya susu na diaspora po ba continuer évolution oyo bango bazokote ya bandeko bayindo nde na yebike temi na biso ekizala wana Tata Ngunza aza préparé pe bino bolanda biso to pesi bino déjà moi flash bokomela biso na ba question na bino na email na biso pambate site na bino pe oyo ezopesa bino ba vérité pe ba actualité temps en temps na ebsaka bino ezalaka kaka moko c'est www.congopromo.tv5. Voilà Ngunza na pena to komi ko chuter vers la fin tu as vu que deuxième édition ezali bandeko ba Olanda biso ozana question à poser Tata Ngunza aza éligible wana azopesa biso numéro email pe bozomona numéro na biso na bar passant wana Ngunza soki tokoyi ko silsa un mot na wana suka concernant le 12 octobre 1951 ingeta ndenge toyeki ko talisa ezaki date olilo tolobela kozonga fumukimba na mukila molimo ezalaki bongo po sango oyo ebima libanda sango oyo ekomela biso pa ekomeli biso ya badate oyo nde tobaki tobalisi na calendrier nanu greco-romain manaka bapaya fumukimbango aza na biso po tokokoba yango kolobela bato mingi balobaka fumukimbango akufa mabele mela ye azonga boye mutu moko kaka bayebi kaseko azongisa boye donc na mokuse fumukimbango akufa te soki bayebi oyo asala résurrection donc résurrection ezali conséquence ya mutu akufa mais mutu yango babengaki su nzambe na eteleka akufaki nana akambaki mokili ya moma wana 3 jours asalaka na mabele po biso fumukimbango akufa te mais pedi atiki nzoto musuni akozongi na molimo pedi azongi na likanisi ndenge okanisaka siko siko likanisi no ezokanisa sa nzoto siko ozoloba sa munoko azongi siko neta ya mupepe mais azana biso yango monisaka fumukimbango na tamu ki asalaki mais sango ne tozokoba ko continue yango kote yango ti ezo esika na biso baindo sauver moko tayaka abekisaka bato na moma oye ayembala moko zala kaka continuité ya message wana ba sauver nyonso baya tous les 4 moko tana momani bato babiki c'est principe naturel c'est principe spirituel moni donc biso pe toye kokoba sango oyo ya biko le poso mondo etika ifumukimbango obongo mama kimpavita apiaka mbela pe la kaya boye ya fumukimbango wapi oyo su tozokende kana date oyo le 29 za bongo susu kozonga ya moko ya biso susu nkumu na biso mfitankanga ni teni ya royaume Congo wapi contradictoire mwana azobake yaza israélien azongi israélien azongi bena israélien mais là tozo ya siku na masolo ya matali mboka politique azongi susu africain congolais siku finalement ozana dépasser pas otozana soit kende Israël otikla biso Congo to Afrique to bundelango moni donc
pedi manipulation wana ti sikoyo ezokontinue abandi ekoki te kozala. mais manipulation wana na koloba yango mwa moke mpo lelo mpe totangi bahistoire mpo lelo toza awa na États-Unis tozokontinue mpe betide mpona pensé toyaki nango ezalaki bongo mais si je ne tombe pas ke toyokaki Congo pomoni Congo ezalaki na ka mais lelo bayeli biso se mais ka wana banani balongolaki yango mpo batila biso se nde yango lelo tokomi omona meme zwaka lelo ke depuis Congo ebanda soki soit disant tokóma déjà na indépendance tokóma na indépendance mais lelo toya omonaki o te non bakangaki ministre moko boye o te non ministre wana aza français mais awa na États-Unis depuis la commencement du monde toyoka teke te non bakangaki ministre wana boye babimisaki na réseau mais lelo tokomi omona wana Congo kasi toyebi te toza na babindeli yo moko beti preuve toza na babindeli ndombe siko moto abongo na etumba oyo akobundisa mais biso batata ngunza abundisa région africaine parce que tozolobela tozodénoncer injustice qui mopaya wasalaka siko ye aza na kati ya bapaya wana puis le plus grave pedi a changé nationalité maye akamba siko mabela bayindo oyo esengaki bayindo bakamba donc pazwa esprit oyo auti nango ya bapaya atambusela ngo na mboka naye yamoni etumba tozobunda moni sol et sous-sol est partenaire sous na l'état te na est partenaire ba kolomboka pamba te ba secteur minier eza na accès na ba étudiant na biso ba otanga moi est-ce qu'un chimiste atanga amona même magasin mais comme passe mais ya telo bate yo ko na Congo mboka diamant est-ce que mona e Congo ngo même bangola ngo faut que o mona ngo te est-ce que o mona koltango o mona ngo te mais awa bazala kavedi na vacances bana baki bakitanga mai bazana ngo tukoi na Congo totomoni tozana gorille de montagne babono tomona tabango tomona te apa zolozini na biso oya bombe bazola ksabino baza ko tusuku tute omoni donc toza kana passe pour bamindele ndombe minde bazo kamba mboka ke ba kamba mboka pedi eza pasi eza pasi aname conscience que non changer nationalité moyi okamba mais leba koloba veut dire boza pour pouvoir te toza na katikati toza na bosemba tata moni oyo zela excusez celui qui n'est pas contre nous. Et pour nous, les lots mutamutu Shadari, asali avancé, à quel nkamba. Malgré tout, na bosomi toza na région africaine, mais comme on nkamba eza esika isanke, esika lungengo, esika poli ekitla ki biso ba eza référence na biso. To boya nkamba te, eza référence na biso. Matono mina mokami na biso mbutamutu papa Simo Kiangani ingeta son excellence son éminence matondo bambote pazali mukumba oyo azokumba asangisa bana nyonso te 1 plus 3 4 te toana besoin bomoko kinto lifumba tikela kibiso mukolo asipota kapusa baleki to mona baindo baonyo kwa mapo na kokabwana biso otokabwana da tolanda ba ite ba ntinga kibokonzi babotamana nza ya makila bokoko tokamba makirwa moko te ba kela karwa te roi botamaka mukumu pe kitaka bayengi na biso baye to samsa tatani te nyakamba to ba mukumba o tozana pona baindo posoki osali mabe ba kelanda na bana ba ya pena ko mona kaka vedi bazoko mata ba kapita ya classe kutute donc makambo yo eza matata majala makambo mais selon bangunza pe bino to yokaki pe de fait que pe famille santo eza na kimia te baza na division donc toujours to continuer komona ka bêtise en bêtise kasi yango te komoni to ke na risque moko bande baye ba te risque mbaniste milenf bolimbisi to ke na risque mo lelo oyo christianisme te Christ Jésus abotami na Israël c'est bongo tribu ya Juda azwa honneur azwa ménopause azwa trop de christianisme mais oyebi ça ma bongo te ponani pamate bazaki à la base ya kobebisa ya koteka mobikisi na bango ya koboya mobikisi na bango ya kotia des autres na makambo na bango moko yo pe église kimbangisa zo kindi na azo boiter les pas na chemin le bangunza zo to sangana bati fumu mbango yaki na musuni ndi apona ki libota tata kuyela na mama Lwezi na musuni mais ya kozonga so azoni eska kozonga suna mama Lwezi na mama kuyela akozonga na libu musuni bota mususu kana baindo. Est-ce que baïndo baoye bango? Est-ce que que Jésus et sa zone si ça déjà réincarnation il y a un permettant qui a unifié à ça même Bible même trône du christianisme comme en Italie
azongaki italien azongaki susu israélien te na tribu ya Juda te mais azongi kaka parmi biso tribu na bango azongi siko na tribu contre tribu bayindo ezaka tribu Congo ta kozonga lisusu fu mokimbango moni ya moni nkamba azokende kobatele pas à perdre ki bokonzi elongwe pas elongwa pas ifaka kezala na nkamba wana parce que boti même boti même Jérusalem par rapport à niveau copier Jérusalem donc peuple éli moi bataye baraté peuple éli le bolo Israël c'est la passe na ba région africaine c'est la na bien développement au Fobombango on a eu deuxième édition et que zala o to bengi bongo na lingala o tatangonza lui que poso to bengo na lopoto to bongo na lingala ça fait dire que kafu donc bon ngama tribique en semaine donc dans une semaine beaucoup de émission autour de la concernant donc termine biso et que zala à propos penza wana qu'est-ce que l'église qu'est-ce que moyindo donc to éviter l'église soke kangami donc question na biso yango wana na ngoni l'église oyo wala bakomi kokanga pona Congo l'église ezali banda kweza mukeme l'église ezali na Congo est-ce que so bakangi batwana bakozonga na kibukoko bien bakokende na bango bisika bazola ki makambo na bango je pense que tout ce qui wana ngunda soko yoko pesa adresse numéro de téléphone comme d'habitude na volume dende bokozwa réponse ya makambo oyo boyoki na biso lelo na plateau elongo na tatangunza pona religion africaine ingeta adresse ezaka moko numéro de téléphone oyo alingi kobaka mabiso na musika pe na pembeni religion africaine ezali toza kotangisa loi de la création oyo ba mukili banda ndenge nini bon nzete ezala po nzete ezala nini yesaki nzete ezala bolobaka Dieu est esprit mo asalaki nzete ndenge nini so molimo esala iloko ya physique ndenge nini foyo oya oyekolango moni faut y coller donc biso l'adresse là numéro de téléphone programme ezali samedi dimanche ndenge to côté li etamso ya mboka mokolo ba activité ya ngwana mais anytime sauf imprévu si kozwami obengi tokoya kosolisa tokoya kotangisa pamba te bonzambe faut y kola fotanga yango mona ba loge ba otangisa bon ba leçon mususu kuta l'avance ba pesa na université te ba pesa na ba loge yango moni étudiant oyo akeloge azala plus avancé oyo atanga kaka physiquement normal biso pe za bongo veli bokoko na biso pe initiation ezalaki totangisa na loi ya création 21 leçons totangi après tokende 15 leçons oza bongo première semaine pe to évoluer biso bayindo totanga po sang oyo ilite biso bayindo soki toye mboka oyo États-Unis toye kotala malatane te toyeta la maison blanche te toyende bayindo basosola kotangisa bayindo kovutula bayindo bazonga na kibindo na bango po batombola Afrika na bango contacter biso kokozwa mpanzi sango akokumba pai na biso to pe biso moko obali bana mboka +1 to 001 207 donc 207 766 1651 donc 207 766 1651 tatangunza biso yeyo tozoko betumba likolo poso moindo suka seki kwanza ilonga ezali kisimba mai na bomoi ilakaka fumuki mbangu ezomelama matondo. Voilà que un grand merci na bino na kolanda biso lisusu en direct ya Congo Promo na banza lelo temi oto sili kolanda ngonza ki soki boko benga pe boko komandengi bolingaka kolanda ya denzudu zitu à propos ya mfumo Kimbangu qui est à suivre à la prochaine occasion et sur Congo Promo. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous en masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que...